Original. Bino mbala ya poto ko mo bebisa. Bala poto to lemina biso bino. Bala poto bo ngi gigolo. Bo za ba gigolo mabe. Bo wa photo intimité na masino obimisi. Ya suna sens ta. Ngala tindelo photo na nenga bolingo, na nenga sentiment. So sentiment bolingo so ko mvute kinga po ba kisi pe ko na poto. Alors yo si photo ya moninga obimisi ata yo moko basket fire. Bala mabe. So que continue. Nga ta jeune fille wana. Non comment peta bino penza na se no pourrada. Frappe. Bokota fanda. Lola bino bolinga kezongi. Sango na yo panzani retour en force. Na mikolo to takinga na takinga. Donc sango na panzani lelo tamele mle invité spécial. Mais il y a longwe Paris. À longwe Paris hier de ce genre na biso. C'est que maramba lelo penza ko mikolo moko lega. Est-ce qu'on a mis batona mi bauta kuta msika. Bonde bat bazala bon. Donc on est pendant mai. Pendant mai ba théâtre, moi ba nini. Mais ça là, c'est moi appelle en donc moi c'est télécommande, abanzo zapper ba chaîne et tout ça et tout mais ça va pas. Mais photo lobela bango secret photo lobela bango parce que mambo et ça bien ti. Au moins balo kuta makasi. Nous sommes des monnaies, yo au monde na tonton, et moi ventricule vimbovi, au monsieur de la ventricule vimbovi ça aspect. Moi li bandi pe boye, au monde responsable. Nous kakutu sia. Singa na yo yaya. Na vraiment pour na secret na vandi be na mbali fu sala. Pas de copie parce que na bona na bota, au moni moi la té. Kaboye moi la coxi 5 poso bima est-ce que moi na yeba que yonde papa na ye bon yo ngana ozela onde so bon ngana ozela donc comme on a bunda jeune fille na John et mo boya bien musala bazo sala nini kimoyibi dans moi ça mobile bazo yiba moi c'est non mbal kimoyibi oka bunda papa bazo yiba na bango ndeti dernièrement camarade na mo boya na minga na épée monsieur moi c'est non mbal ba jeune. Pourquoi pas Boki Luka Misala? Boki Luka Misala te. Boki Luka Misala. Ballon d'or. Secret botu na nani. Avec ce bébé na ngai, o mankenga sanga ma photo ma sexy. Ipo zo bongo di photo chela se. Ozi boxer ko chela se, ozi photo kanyi. Oti me mobile, même pas na sa mobile no. Nzoto nga yebit. Ana bezo sini na photo. Na kamé. So ba yebi odi. Parce que o tinza photo nzoto. Les photos nzoto. Lo na refomio. Photo na wana la tuba bébé ani photo ebimi na Facebook mais c'est pas mbala wana mwasa pété mais brazam te pété brazam refoulé yes ya bingo la okenda ngana na ndako nanga na ba kiti nanga na photo nanga bien na okimsika tuna zonga kana pale abenga mobile bikande zaka ba répétition ba rep bani na oki appelle sonneté ngite watana be faut pesa explication de kambo na ebisio ngite watana be pesa mutana conseil fiwa na sala ni azongi na pale. Akota bakuti grand pote me ya beya elle est poto oh bonsoir maman bonsoir il va donc kota qui peut-être bonsoir tu vas tu refoulé kana ko refoulé ana tina bonsoir na ya destination ka ana chambre tika valise madame poto amonika ke yeti loka ya domina moi si mobile kuna se ko dominer parce que ça qui va tete makasi yaya se dirige na chambre mninga termine la chambre non okota na chambre pe nda okota boni onga mukolo na yimukolo ndako OK ça va tomber na kanto za mbali na biso.
sang bongo. Il y a solo. Elle est bien des bons. Et mais pas merci beaucoup. Allez, on va te passer. Oh my. C'est qui qu'on a la canne. Kanate Zouate. Naleli. Einda. Ndiga walobaki. Bokota bofanda. Lola bino bolinga kezongi. Sango na yo panzani. Retour en force. Na mikolo to takinga. Donc sango na panzani lelo tu as même invité spécial. Mais il y a l'ongwe Paris. À l'ongwe Paris hier de ce genre dans biso. C'est que maramba lelo penza ko mikolo moko lega. Dans la dans la guerrière en provenance de Paris. Vous voyez bien quoi. Veut dire la femme africaine bien habillée quoi, n'est pas aux yeux. Sans oublier à côté, dans un accord Anelka Braxton. Anelka Ballon d'Or quoi. Il y a des ballons d'or. Il y a des ballons d'argent. Il y a des ballons d'or. Donc sans plus tarder, on va mettre un sujet dans la buisson. Oui, si je n'ai pas on peut partager la bino. Si je n'ai pas dans la guerrière, on peut partager la bino. Et si je n'ai pas bébé secret de ça, la bonne bino lelo et ça winda. Donc, la bon babanda, avec un partenaire solo partagé dans la sang de Panzani. Belé. Ma solizaka est belé. Quand tu le bas secret, donc. N'a pas de bandana parce que tellement ma soleil qui est belé, donc on est battu. Les lots vraiment dans ton bas qui est non. Oh, il n'a vraiment il n'en a parce que tu l'aimes. Dans les lots, matos ça qui soigne ma classe. Que le toton a nani. Le ballon de toton a si génie. Les totons va gigolo. Maman voilà potot. Les totons va gigolo. Va gigolo, moi à partout, à Bruxelles, Anvers, Paris, Allemagne, Londres, partout. Pour partout, va gigolo bazar. Oh, il y a solo. Pourquoi on a gigolo de bani? Ah oui, il a eu des gigolo. Et Indi dans le kaka qui takinga na c'est on est le bon système à film système à mangera donc au sakami ozwango babito kindaka liboso poso zongi sima ozambila kelimabe liboso donc ke liboso gigolo mama yebisa no biso gigolo ngo eza nini yango lisusu wana gigolo ponga pesi na yoka na ngabe kwango gigolo. Bon secret vraiment on sent que nous avons banza na poto de gigolo et puis moi gigolo ti ça la vie elle fait quelque chose ali nakamwe mabe ba gigolo yake bato et ba garçon oyo to mona na banzela to mona bango propre to mona bango bien mais bana bonne lote bana banda kuti donc ça na bango kaka ko bimana ba fille surtout mbal déjà au lingot déjà que au salaka est-ce que on anda ko vendre pas parents est-ce que salaka wala so ba do ginga njeba pingo sanza anda ko ngani tingana bana na Louis boy faut banga parce que taka yo na ba Gucci yo mo masanga webi ba trop mais babi réseau zongi non mais ngala moni faut bombaka faut bomba tant joli ngayo ko sopa na ba moto donc on na palo wa nganike na ngasiko na chemin ngasiko na ba jeli na maso tu no banda na to apara donc il bela Bruxelles bela pombe la poto da ko bebisa ba ko bebisa ya basala te oh bo ba vivre nani kutu au monde bazana au monake avant ça c'est la CPS à moi si oh omona pa komanda nga ali apondu yanga ta pondu mama ezanga mafuta basu ka mbela mo est-ce qu'on est bato na mingi bauta bakuta msika bonde bato bazala bon donc on connaît pondu mai moi ba théâtre moi ba nini mais asala ti moi pe na ndako moi c'est télécommande abanzo zapper ba chaîne et tout ça et tout mais ça va pas mais faut te lobela bango secret faut te lobela bango parce que mambo et ça bien té et ça bien té et ça vraiment bien té en cas faut te lobela bango quand même pour pas me caper pour changer ba yo capo ba ti mais là on peut faute na bango té
te masolango ya makasi echauffe eza nana ya pembeni wana botunango eza nini eza na bafille mosusu alela na ye ya moboye jo mobo asepela na kraka ye une fois ajo wana otie mwa lito ya sopani ye mobenda oyebisa yaya ya atovanda biso ezala te kotula to nini wana fille ko ya tovanda biso oui tellement kraka jo ya tovanda yango mpenza basi yango nayebi te tomituna yango bazalaka basi mpenza to nini yango dans ce cas là pesa tonto liputa koma neti antine on s'appelle faute la ti on a ti souhait a ti me faut complexer va na kin que ngana ti souhait voilà on moni que souhait que bien bo avant na mi a parler ba les sakaye ba la sakaye ba commanda pe na ebisio ba commande bo ba jalousie mo bazana ya sou ya ma classe oui si comme ngelo ko elekela nga ba fi oza awa oza ndaku na o salaka et tout ça et tout mais pourquoi on mo ke kin o ke lukambal na kin pourquoi pas to potanaka abisna bisende ni balakin bakendo sam ça kuna ke basa pote ben poli pourquoi pas to suikika awate yo jeune fille là ta bien ba tom aba respectaka yo OK na kin OK zwa zemi po botana mbalo sali tumbala na ya a po mbala mutanga ya awa amoni ba fille mususu après mona ke non ba boa kisio après ce qui peleke c'est comme finga na Facebook comme baba n'importe quoi ata bino moko ata lumière na habité son na lo ba mabe te ballon d'or oyebi misusu nga napesaka vraiment nakoyeba na kondana misusu eza mpena bafille trop te misusu mpe koza na Europe trop de déception mibali balokuta bongo nde na kini badéception eza te bayaka basala badéception te tolobelaka yango nyonso omoni mibali balokuta makasi mosusu mende moni pe yo omoni mpenza tonton mwa ventricule vimbovi oyo mosusu mpenza toloba ventricule vimbovi sans aspect mwa libandi mpe boye omona responsable nzoka kutu sia tinga na yo yaya tinga mpe ekamwisa ngai fi bon koza komena tokokona limbala ba niza boyekutuko biso kisongena biso za international donc on mi kina minto elanda biso ezo elanda biso tozela mpenda passeport droit d'entrée veut dire ko legana kata kongo mikini c'est ko legana automatiquement na kata molia TV donc bana ki voilà na biso le pour expliquer le mo kongo elekela ngai penza te so mobala ngoya yo akoma utini ba bembele bakho tine basa sa kindombe oui mais na mona oui okomo zo mbongo no okomo indépendant est-ce que vous avez besoin pour pesa o préfère ko to lokota mobola na kinike o lokota yela ke do swag o ngana garçon mignon moi je parle du tu es là la poche exacte donc on a déjà parti le logo na beta fashion kabemba ifa ba sana ninga ba international Belgique to l'Union européenne ben ça Belgique ba ma B donc kabemba mon boss ba yo mo yé bikas ko zo be la Belgique bo va mais quand Europe bon Hollande ba na Canada papa moria ba ça ngata na kin o na poto bena mi ban la biso o se bena ba tonton tantine to mo ba la de bango on va ni sur les latisi au kita pe kin mun ko commander pe hein ke pa mo diriger ba son na voye loko exacte la msumbonga masa bundeli passe na kinduma na kimi nyoso ok loko exacte ba mbela kanda yo modala na exemple jeune boss na biso kabemba na le travailler mais apo ka suka na yena suka taba comme musunga kapana complexe ba comme te yongo to bazaka boss dans l'homme to ka bangote ba le lote cop ndiga loko exacte ba msusu ba vina ndeti na vraiment pour na sikrine na vanzi benga mbali fusala pas de copie parce que na bota bomoni mwana te ka boye mwana koksi 5 ans poso bima est-ce que mwana ayeba ke yonde papa na ye boyo ngana ozela onde so ngana ozela non mais dire que l'hiver dans ma mané na vente on a ma copie vraiment ya poto mbalo kumisanga sala copie parce que mon ba gigolo à Bruxelles partout ba surtout na Anvers ba Bruxelles wana on a beta copie na bimsa tarandet boro efandia abimisa on a bimsa moi sote ozomoni nga be ma bomo toto tantine sola moi na solo lokuta na lokuta ezo on a bimsa mo siko le so bakangi yo siko ngotanga
ya makambo mimi na opesa kala conseil bato bazala to yoka kisungu po biso totonga na biso na life to baka bango donc ba conseil Eric sa flex na kata bangola lopesa ba conseil basala ka boulot taka mundalonga ngola ya ka somi mo ilamba 5 € kote ka kuna $15 esa bino ni bino ko zo ka sa fele loti na parana bino yango na lobi sikrende totonga po totonga yango te totonga pototonga yango te na baloto totonga pototonga koso totongi te bamama wana ta mosusu bajeune fille wana bajeune garçon wana nayebi te bajeune fille wana surtout po toyebula makambo nde ya bajeune fille wana oyo basalaka mpo batonto gigolo bazala batonto tontine mais bagigolo oyo bafote na bango te basere na biso basala bavie kala wana tontine wana ta mosusu baza aveugle te tontine wana kozala asala ne vika la kota mbonge bele ngo za shanga sama ngola tema bien asemele maka ya ba jigolo to mbongo me ba ko totonga o batanchi na no ba benga bo ba kuga so biso tonga bango pototonga batanchi na ba changer parce que ba bisa venir na biso ba jeune biso na bala bien zate parce que ba bisa discret na linyambo kama no bolo baka batantine saka batantine ta na ba et comme na ba jeune fille le quoi ba âge na biso oyo ba commencer la mibali mais oui bon no boy bien moté makamana yo kana ngo des fois ce que ta lo ka jeune fille mo boy wana so na ba âge nini okezwa garçon mo bo fanti apisa ko beto na ndako na yo akomo commando na propre ndako na mo ko nga mo sikro betina ça na mo so mo c'est ko bima ça na mo so ko bima bima ko so mo mais c'est ko bima kasi on a le bit on le pas semoul relativement liputa continue pe tonton zwa kata mo bien tonton kana la sali ko na ngai fungwami ko se ya yo za vuejo odema oza vuejo oza ka basket fire oza ka patika nyimo lokwa kon mondial ni musheni akoyina ke bisaka ngala sa ko bleka ngata ni covid ko pesa ngani yoso ko kanga sapato déjà que tu peux oublier musheni oza kuna tanto le bani yaya kanga chodino capable matili ko lo chodino des fois na ba bojo to bokita lingate siko nga lo ba lumière to ba taki ba jigolo be bataki ba jigolo siko bongo yo le lo atakele biso banani secret yo luka ba problème marambe ne biso ba yeba biso to zona de mikanda do zona mikanda ngaso bindo yo frapper na porte na nga na fungoli otonchi ena l'action na mikanda na zona mikanda to yo tonga to lobi yo ko lobi mama ba tonton tonchinya bongo yanga lelo ezani donc si je makambo ezolekela na tchono elongia ma penza en tout cas donc maté ba jeune fille na biso ya partout hein donc surtout bien Europe donc Paris Bruxelles na habité sur na Londres donc na moi maman en partout donc Europe donc comme on a bunda jeune fille na John et mo boya bien musala bazo sala nini kimoyibi kimoyibi na moi ça mobile bazoyiba moi c'est non bal kimoyibi oka na papa bazoyiba na bango ndeti dernièrement camarade nanga mo boya na minga na épée monsieur moi c'est non bal ba jeune pourquoi pas boki ekoluka misala boki ekoluka misala te boki ekoluka misala ballon d'or secret botu na ngani bayiba bakangi mwasi na mobali bolingo fo abiti na prison na prison sikoyo oyebisa ngai bababongo nayebi te eza nango kaka bolingo Titanic un peu rose Nadia qui zaki bongo te on va dire comment confondre en gros voilà kuti ok mais bango ko iba kuta mamure ba fi ba ko mikenya ka mobile tikina ndaka mo ibe nyonso bana na kala sans ibele nyonso on va film sous scout donc ayebi kuta ta mobile te make o ibela mobile poitinge la mobile na elamba bana nini ko linge mingi kasi ko linge mingi te tina ko télécharger ko na ko tina na photo ba photo bo ebi bongo na minute oyo osala toka bima sola facebook facebook ndenge ebima mikolo nde baosambusa bato kasi yango nde bafoto nde toobeta ti bafotokanzelanga akoya bino bootikanga na eya systeme ya nini ngano toosola ndenge facebook osinga wavule chéri kani bana ngande bazaka abeto malo bamaki ya kitoko ne touche na bato oyo misasa miko bakomi ya ayebi bapanga kotisi la mutu tanga oyembela otanga zolobela omaloba na sukali ayiso bebe na ngai womankenga sanga mafoto ma sexy ipo zo longo lisuto nche na se
odi boxer otila c'est aussi photo kangi otine mobile même pas dans sa mobile non ndoto nga yebit ana bezo sini na photo nakame soko ba yebi odi parce que otinja photo les photos nzoto photo na wana la ba bébé ani photo ebimi na Facebook siko bata bomba ko ko na message bébé secret pardon voilà ça collègue na biso te ça ba photo na biso te na émission parce que mais c'est comment la tina bino kasi bango ba yebo yo okote la bango yango te ngala ko da bango totika ekomo kene partout bata Finlande bata France bata Suisse bata ekomi ka lelo il faut mission beti boye bisa photo ya Gucci na biso mbom tagala pa on comme non mabe donc bolingo tagala mabe bolingo baby nango penza bolingo baby yaya comment moi ça ko machine niveau wana ya moboye Jona John n'invite pas on a bien engolé bisanga na bien on a likangu parce que na famille comme ça ba ebi na mputu ya moté on dit manayo banda komi ko s'exposer na yo en public na ye comme ça asinga ko ba bloquer bon ba jara ba photo tout ça au cause no be capable de ça les ni vidéo on a ni aveuglé na bolingo franchement pour bolingo non on ba bolingo tambulaka yeso ka ache yo che photo na ye pe fa che yo mais donner donc on a sorti que donner la tuni bino et son secret est-ce que mtaka mbale samboka boya nani samboka ya basi bo siko yebsanga déjà yo moi sino elle prend un ballon d'or anel kade na fandi boye jo moto ela ngo anel katanga photo tindela ma ate mtu na tindati non, la guerrière, de la guerrière toujours combattu mais jamais abattu. Quand elle Sabino, donc elle liboso dans ma pambo, liboso kozonga simake ba e mon salote azonga sima. Kali mo sima libanga mungu ya ba ngo kuma libanga mungu. Donc elle liboso dans ma pambo, liboso sima. Sikoyo ndena lati na bien boye ba femme africaine souka babi yondem to corriger babi yondem to corriger dans mali puta babi to lobela ngo chérie na parce que ma belle chérie likangu enfin chérie na to zala to vivre ensemble asenga photo allo le mal il y a les problèmes. On tient de la photo dans la boye. Monsieur communique photo ba oh sexy, oh c'est nanyo yo. On est comme ma belle. Ben c'est papa. Kaska ya moi ya kotala. Yaka. Mais ça bon mot. Tu as besoin photo mais ya kotala. Pourquoi lingi photo nanga? Kasi pas bon bate yongo to lo baba jeune fille wana biso ba congolais nde baza mabe so qu'ils continuer so qu'ils continuer nga la jeune fille wana non comment peta bino penza na no pourrada frappe dans la moni méchant méchant et malu star et bébé ni ngoyo même makambo izo mata bino mbala ya poto ko bebisa bala poto to lemina biso bino bala poto bongi gigolo boza ba gigolo mabe bo photo intimité na mwasi no obimisi et asuna sens ta ngala tindelo photo na nenga bolingo na nenga sentiment so sentiment bolingo so ko mvute kinga po bakisi pe koma na poto alors yo si photo ya moninga obimisi ata yo moko basket fire ata yo moko obimisi na pe mingi sama po bambande ponde tinga na ebina ngake au moins ba fille belo ba griffer biso secret na lumière de to vandi boye on a Jona mais ça pour nous est-ce que vous êtes obligé de communiquer sur Facebook vous êtes obligé de greffer votre qui on bala soit disant au bala mais ba photo non mais ba photo mariage pe mais yo qu'est-ce que ba photo mo be mutakis est-ce que ça a sens wana ya moté ba blo bon ce que ça bien té so ça Jona est-ce que pourquoi que ça photo mutakis Teni ça bino ka chaque jour dans la histoire. Teni on les a teni mabe na ndimite ke voilà en beta biloko wana na ebité tala et c'est une histoire moko ya histoire wana ko biso ka basa poto kando lobeka basa poto koma ba kira azuna ezeme ya boti na poto azo bala ngesili bale sili lelo bazoni suna kini bisuso azo su collection mso sikaza lokota ke na mimi na bisa poto mako kona bango sima kambote
yango biso basa poto mozonga kuna bana kini mpe bakomi se plaindre ba fille akini bakomi se plaindre yango bino basa tika mibali na bango yango na expliquer bino histoire ya yebuti nanga nini oh na kusia musika te kana kata poto mama bino to se na Belgique to na France même ko histoire aussi à connaître quand tu vends ka boye ezala manka ndeza bolingi bali no mo boye bala ngazana za ni liste abeta ni musique imana kano pe o wapi mikamba so imba bien na basi sopana baba fa ba bureau na ebele ibika mbana ko sa biso surtout ce qui bureau poto akomo ko se ka ndi madame yo ka papa mère mama kuna ngani moi ça monique bolingo etondite asani azuzeni ko azuzeni akomela wima grossesse 9 mois moi ça bota raté aboti abi bona ko tala papa na ko prendre mwana agenda na epe azitala na ya bala na bi na okende pendant 3 mois tu comprends tende ni moi ça aujourd'hui ça fait 3 mois vous avez pas 6 mois na clinique donc na ngani oh braza peut décider to ba do refoulé mama donc na ngapo ni braza peut sala braza bala ngo nzoka za na mwasi na clinique bavanda kana eto madame ayaka na poto ayaka na kin mwasi we batinda ke braza ki no bomba la demo yebi ka mutema biso basi ya msako peta nga zonga kin mais so ya mbala wana mwasa petete mais braza mte pété braza refoulé yes ya bingo la okenda nga na ndapo nanga na ba kiti nanga na fauteuil nanga bien na okimsika tuna zonga kana pale abenga mobile bikande za ka ba répétition ba reba ni na oki appelle sonneté ngite watana befo pesa explication de kambo na ebisio ite watana mpesa mtana conseil fio na sala ni azongi na pale akota bakuti grand père mère ya fuya be elle est poto azana kudako oh bonsoir maman bonsoir ita zo kota ki peta bonsoir ita ka ba to refoulé kanda ko refoulé wana ana tina bonsoir na ya destination ka ana chambre tika valise madame Pota Monica ke yeti loka ya domina mwasi mobali kuna se ko dominer basa ki ba teti makasi yaya se dirige na chambre mninga atemi na chambre non okota na chambre pe nda okota ko nini onga mukolo ndako OK ça va to bana bato za mbali na biso mwana Pota trop sur na heti babo ka ke ba imaka babo ka ba imba na ya ko yembe za eza assurance ibala te ibanga soto bavani ba ozi papa kota kate akoti papa koti ba mona boye dembasi na ndako oyo yozonga ndenge oyo zaki ndenge bakuta ni bo wando kwa zwiki zungu trop siko ya poto trop sûr o papa kota yebisanga ongani ngazo mona mama sa yebisinga kena aza mwasi na yo fo yebisa biso na ina kata bisa mwasi mwasa kiniko aza kututana te ya trop sûr avana penda bwe bébé rappelle qui vient mais bébé ça mode mna no bimana ndako nenda ko fia la beba moi so la pota esa mtsalula mbala esa bi mama elinga ko makasi mais tuna ngani moi so ko to banena tanga pasa bana ko makoma na salilo inda mabe donc ningi zabwe na pona nga mas na ngai ya yo utimi miki yo meto na kamu ba to kututi ogo abenga bozo na ko donc na ibisio ko matena we wate faut dans we wate akenda mbango ko changer date ya retour azonga le lendemain avec la fille plus jamais bala kini mais est-ce que ça passe bala kini vraiment tout tout na bala kini ça va bien oko beta porte wapi oko beta porte wapi mais bala kini baza bien bazawa na baza mele vraiment siko foko yeba pe bolingana beta porte bolingana na mafaso est-ce que moi si mobali na yebi na kati ba kinu wana bala bien bazali bale millionnaire na bien que trésor pour tout mabi azana bala bien so baba de kibala bazawana basisko démonstre que bazawana yo lingi no kaka mobala wa yembela c'est bon exact so wa yembela pe est-ce que yemta ko lingo to que lingo c'est ça le problème yango te na lo yango ka to na ngani la forêt azana moi c'est na palette mais c'est ouais ko beti kwana parce que akena vers madame nae mais so yo tu nana ni yo na ye na takena vers na ngelo kwana suka tendaki soki mobali mutalinga ki mbala ni wasa ngote mobali ba ko linga ye akopa ko linga ye la msusu même so la sepe ki fanatisme même so la sepe ki star même so mbala ngala kina ekini kana intérêt loko moko mais bien sûr yep ça ngati musicien vraiment ka bi mana mosa poto ka to ya nani yo ka to linga bolinga so c'est ça ngombe na Bata
bazali na eso te ya secret comme ça na LB du cappuccino ah moi c'est na paquet à ça ba vient na wenge près de mon vieux le seul qui me reste Igo de la forêt mais lelo là ça yemi na kanyi bisanga na vana moi c'est to baby ça parce que ba musicien bien bazar to baby ça Gucci eza na kama lo papa biso masolo tout obiso solo ndako makazi asoka fata matoyi wana boya kitisa to yoka nyonso te na lobi te sérieux boyebi to kete ozonga eza ça dépend ba musicien nyonso tout ba musicien déjà un musicien tobi qui na ba parler ba papa ba maman bazwa bango vraiment ba ja bango bien te baza dans le bandé mal réputé dans quel sens ba mon abonka ba voyou ba bandit ba délinquant mais un musicien peut être bien qui est muto to mona normal muto normal tam su to muto na normal et tout scro ndumba munene mais musicien ça bien omoni ezaka te bana contexte nini badinganaki nani alingaki moninga est-ce que ye fi wana mutabandai kolinga musicien mutabandai kolinga po ekomati na niveau bakomaki omoni musicien pas aneka sérieux tiens on est normal parce que on les a job na te mbaya basi bazala te beba na on to beba na on a dit que tu vas tanga bazala sengena madame na ye na ye il de référence à sengena madame na ye on va chercher à sengena madame na ye to boy te que oui bazala sérieux mais quoi ça m'a te que vient dans ma héritier aboli mi sebele ta kara ah toi ça m'attaque ma to occupé mais et ça que secret oui, ça m'a dit que soit un monstre mon quoi il va que on liate on somba voiture te on somba parler na kini c'est on est normal abeta matolo na yeme ayebi ke ana monstre nanda voilà pour en soit moi pour moi basanda baye baka tu comprends moi soit lingi mbali na ye déjà ebi que oui abeta musique na ye donc faut accepter tout donc pourquoi boy ça m'a dit que avant na kala madame parce que ça va na madame na c'est presque beaucoup nangana na makambo ku fallait pas basala ba obligé ça parce que dans la so veut et ba moi vient na faire ego là et moi ba fouener mais c'est vrai que non ba musicien on a vraiment bien mais ils sont obligés de faire certaines choses mais ça comme un niveau na fiona parce que na ngati na bango allez ça lingane petit yango mais na ngati na bango bale bolinga ki makasi ndena kwa mwasaki ben oui même ça respectera makasi mwasaki mais c'est normal c'est makasi mais moi sina kin après toi tu quand moi sina kin parce que maintenant ba moment mo ya passer et tout ça et tout donc ba sa poto voilà et ça que mon bal soit limi moi sina ye il est mort dans son dernier balai déjà qui n'a lié tout le monde peut pas prendre la poto des secrets maman va couper le maman boy maman bal matin ma be moi na petit faut na foule mais yo mon sal bosso ça n'y zongi pas na c'est le bipe hein veut dire que était habit non na biso pende le qui moni bat loko la ba mindele hein toujours non mon kinga ni ba mindele parce que baza esprit ouvert mindele ba solo là mais ba dialogue te ba la tête yoka tant klaxonner wana y a pas de souci oye biso ke na madame na parler mais ngana yo a biso vérité que c'est juste voilà tu vois kasi on a le but c'est à toi ça doit juger mais ndele alba vérité ndele na vérité papa ya Congo suka mama tinga na mboka ya Congo donc voilà histoire comment le totongi bien mon CP pour nami que na minute batabala Congo miki balanda Congo miki baza ko CP pour balinga ba jibolana te ba yoki basona bango mo balinga ba saba ke no ribe mbali te ba ki masona bango alors ba tout baza ko CP miki na minute na minute ba fille ba garçon ba tontine ba tonton baza branché ba la na biso na 4w.congo.com et ba voilà na biso pe na minute na Molière TV papa Molière dit que ça na bango et pas zani donc
restez toujours branchés sur www.congomikili.com et sur Molaire TV qui est Gaïa. Donc on est ensemble. L'autre vous invité à Bichot Lumière, Mwinda la guerrière. Ou tu n'es pas rien avec c'est bien comme moi. Ce que tu peux sur moi, c'est qu'à la carte, ça m'en est panzani. Mais dit Amerika Ballon d'Or. Yeah, Bigo, secret. Alors, man naza boye kona che mutu bakata akoti na sangone panzana. Alors bébé c'est que alors sur ça ba motebele et puis naza en soif to katako to merci beaucoup na bande konyo sto bolinga kolanda émission na bilo sango na yo et panzani donc ba sango panzani donc tozana biso ka wana pour non sepel sabino bomoninga nazi penza TGV. Donc merci beaucoup mon boss Yves Kademba. Donc balobi yonde ngana comment bengo éclaireur ya mboka talaka wa mboshe de la guerrière. Donc balobi mono ya kana lumière. Donc balobi mingi mingi to ke liboso pour to ba bénédiction so zongi simuza donc alors maman vraie chérie maman toyende awa tolobi système fimbu ne balwa komi ki takinga fimbu na fimbu munda memel bino système a chicoto chicoté donc yé kotana sakana ti chicote mangero chicoté donc merci ba tonto bien ba vraie chérie bino bato bolandi émission au epesa bino to seki tout ce qui met na kati on a mon ba conseil donc bozo mayele vraiment ébélé donc beau mitika té surtout ba fille beau se laisser faire té beau se laisser manipuler té donc bozo mayele tant ozo mona nzena moko la dépesa té lâche tout donc merci beaucoup ba mbote bien na batina ba mbote na bino to ba big up na vie na ngai ba lobi na ebisa ko kando sakana na Paris donc dadi mavungu vungule na pesi ba mbote belé na bureau na États-Unis un closet garçon bio garçon bilingue ba lobi vrai Joe donc na pembe a bogar ozon sina munda bogar donc ba mbote belé bureau na nga na Luanda donc temps na bino émission na donc bisous oui. Secret moi bika que to tongi tellement trop to mais la route te donc to ngata mais qui makasto même pas ta mais là chaleur donc on peut s'emboter dans ngana karalelo babi lelo babi samone panzania nel ka ballon d'or et moi telemi na bi ke bolo ba ta rabino ko bana bine sala biso mo ba genre mo boye critique na bien sala biso mo bien dans ce bolo bel vraiment ballon d'or et ça on a fait bien. Pour ne que bino vraiment bolobana bino maintenant on a attend bino pour le moment pour tala to lo balobaka mingi to tonga ko babisamone panza ndo foto panza to zana pona to panza to na pona te ko to bomba bino bat boke dinga mbali na kini bino bat boyibela mibali na bino bat bo saso ki bokotsa mibali na ndako no babali yote ya to fanda to ana te pona bomba bino secret za bongoti biso to za foto panza to za foto lobela ma nyoso zo le en Europe boti kapé ba mibala batakini pe ba pema parce que ba lembi pe biso ba sapoto ba na kino tala ba dans internet na ba YouTube ba sapoto ba sakini ba komo lela ba komo lo ba boti kamibali na bango to pota na awa boti kamibali na bango parce que ba lembi o ba pili so ba nini to ebite mettre lo bela moi après na pesi ba bisou na ngebele et belé non pas Lorette mon pas la maman à Paris babi Lorette la tigresse na leli ya yo yango na pesi mbote na pas la Sandra la fraise maman ya Kenisia mbote na la Côte Bar Mylène mbote na Regina Victor babi cher adore mikolo yo landaka bador biso bador ko fandi non mbote na Irsile da Rosa Yannick da Rosa Cajou de Colonne yo moye bi oncle na Kaju na leli ba biso belé na bino bato na sobolinganga na Benita Lubani na Suisse Raissa na Suisse Bibiche na Suisse donc bino yangwana dans le bela bino ka après dans peu ça bino bambot après donc bino yangwana. Voilà, ici la nous sommes pendant Sili, na yibi ke belé ba le baléli belé ba bia si la té
Donc on continue le journée tous ces alliés, le cas de la lumière la guerrière avant la 4 Bruxelles pendant 2 jours. Alors tu profiter de sous lobby tout ça sur une partie. Donc vous avez toujours branché, toujours connecté sur www.comamikili.com et sur Molière TV avec le papa Molière. Je dis bon là n'abuse bon c'est la samone panzaniza et méchant mon abinga au solution.com. Ça veut dire que toujours tonga en live. Moi makambo bi mobanga ko en public. Mobanga ko loba la biso iwe robina bien te oji bobina bien te bino ko ka on te sko boy bisa ka biso na samone panzani mo na biso aux affichés na si bobe ça biso ce que ton en face que non boy lobby. Alors on appelle simbo te mato ba soutenir biso staff bimba ya open world et pomba nios quoi staff bimba na que vous êtes toujours branché na samone panzani ya mot na bino bébé secret de concert. Je dis Alou Star bienvenue ngoi basket fire Eric Saflex papa na Eric tu as plus de 47 albums. On avait dit que bois non stop quoi. Si pas aura celui batakini. Arrête na niva to Slim Dior. Nous nous trouvons dans la kin pour soutenir Busso dans la besoin de Bino. Staff mon meilleur base solide ya papa Hervé. Papa Hervé fait rigolo là quoi. Félicitations pour la featuring Yona Kofi et Simbi et sans oublier mon vieux Hugo de la Forêt, veut dire Makila. Mon vieux Ranson, mes condoléances pour la famille Wenge Mobimana Perte Bossali et sans oublier Eti Watanabe, Merlin Bouton, Bosa Teme Belé, la ligne Trône, la Perle Rare, Davis Popo Chilengi, la Bosa est belé, comme la lune, on a Bosa est belé, ma belle sœur Nangai Romy, na beau-frère Nangai Gandhi, sans oublier Cisco, bisous à trop. Nisha Shakira, Yayo Amana.